na yambi couple moko azoyebisanga papa naloti ndoto nabali naza mwasi ya libala nazobota te mobali na ngai tozosalela nzambe dans une église azolota ndoto basouvetemane atangi na nsima mutu moko azoya yiba mama bandi kobotola mutu ana rapidité azwi 2 mama récupéré 3 babandi kobunda na mutu ana kimia ke na 2 mama situbo ndoto na lumbango ake umona pasteur na tongo talo ndoto na loti mutu moko ake na 2 sous-vêtements nanga pasteur bime wana esiliti eza oboto no bake nango se esili yo oboto sute mama zo bakina tuni papa pasteur siko lokola bake nango lebena oboto sute eloko mo otoko sala eza abeto osala ni loba ozala makasi na prière mais déjà lokola bake nango eloko osala eza te mama zo yebisanga ke papa pasteur wana décourageanga ngana obota sute abilere mo elebisi mobali na ngai tobima na église tokeka lembeleme abilere to yawa te ozote ozoloba ke nzambe azali capable de tout nde na bandi ko ressentir donc d'abord avant même to yawa aliye kolota ndoto mususu namoni na yebi yote mais namoni ozote ozadi o de la chair lero ozote ya biloko apema ezokite likolo ebele ezokitela bato soki eloko apema ekiti likolo ya mutu eke mutu azalaki na besoin ya mwana ebongwami mwana mutu ana récupéré asote oyo azalaki na besoin ya mariage ebongwami voile oyo azalaki na besoin soit azobela ebongwami bonne santé alobi biloko apema ezobongwa na basolution ya bato nde bonamona ebisi mobali nanga tokeye na kalembeleme tona loti kuna namoni pasteur azote biloko ezokite likolo mais ezorépondre na bosenga ya moto nde atuni nga papa lokola bayibi wana na obote su te nini oyo nzambe akorepare te nakoya na sous-thème mususu conduite à tenir face à un songe grave conduite à tenir comme le songe est grave c'est fini on va mourir ata nasali lisumu wangu oyo na bomi mutu ni esili nakeli feli na nzambe oyo wapi oyo ya likolo bakosi vi na yo ebebi te il y a encore de l'espoir. Mets-moi un like et pensez à vous abonner, cela m'encouragera à créer plus de contenu pour vous. Merci d'avoir fait ça. Que Dieu vous bénisse.